te bande ko balandi ya site na biso ya tindika télévision ezala vraiment c'est mon makasi pour na repousser na pona ko informer bino pe ko lakisa bino mais mazali ko leka na kati ya mboka na biso lelo to sili ko kita awa susu na elenge sa pona ko lakisa biso na elenge sa précisément na makala esika o to yaki ko lakisa bino pe to yaka toujours ko lakisa bino comment est-ce que misala ezali ko sala mala cadre toujours ya visibilité ya chef de l'état ya ba projet ya 100 jours to lakisa kibino elenge sa ndenge ezalaki ya kalala ndenge komi ya lelo donc bon continuer ko yamba ba image na biso lelo na kati ya tindika télévision pour reçoit plus ma précision et ben ya ba temps o basali ya makala précisément na elenge sa j'espère bien vous allez komona ndenge misala ezali ko salama bozo mona pe ndenge nzele ezalaki na ndenge nzele komeli mais a tozali précisément na suka ya avenue makala na elenge sa tozana ebandélité place o nzele salamaki mais tozana suka na fin fond ya avenue elenge sa sur makala donc bon continuer ko yamba ba image na kata tindika télévision na bosani te ba boss nga papi kelina rifin ki sombe na bosani te mon vieux général ilanga mona Londres solo mo ngiongo to solo mon vieux Lucas ta ya jeudi pe na bosani te ali da tango ya bediti mwanza aussi je te salue fidèle internaute bon continuer ko yamba ba sana biso na kata tindika télévision et si ko to mesala ko yela bino ba sango te pe ko lakisa bino ba image to pe visibilité bisiko ezali malabu to bisiko ezali akobeba bon continuer ko yamba ba image et puis to se retrouver à la prochaine. Ça précisément makala to tous au moins avis na yo par rapport ya misala ndenge ezali ko sama parce que to moni liboso kuna misala esesila na katikati tiko comme na biso esika to zali awa bande ko baza posa no baza vraiment précisément esika to zali pour que baeba bon précision eza boye mama biso to za ba tout vani koto mais ndenge lo ya liboso ndenge lo biki moni misala kuna esila mais na kati misala ezate bon c'est le proposition ba tuni ba sala nzela balobi ki bazo banda boye bazo chagoudron ti côté assez donc bateau va ça na C na on va ça na likolo ba kuta na place moko
nde musala ne ezokende ebongo. Selon ce qu'on a évolué, bon, selon Mibeko, on ndenge bango balobeli musala, selon biso ne tozomona quand même musala ezoko avancer. Ah, et kataki mais tout le monde bazongeli musala bango musala ezoko avancer. Ba ça fait chaque jour na ba jour dimanche ba ça. Quand même on est tout le monde quand même ça. Bon, atozali elengesa croisement Singa. Singa ndi tozali elengesa awa. Bon, tozali na eleni ya mona d'abord Singa, après tozali na Kokolo, tozali na Kifumu, après tozali na Kipaka, dans Malungani. Donc tozali na entre Singa na Malungani ndi tozali na kati awa. OK. Bon, et là on a remercié le chef de l'État. To sepela musala on ne babanda kiango ne bandeli ba konzo tina suka nde yango ne ozande sengo pona biso. Donc to ko remercier ye ya koleka tant au monde nzele sili basisi musana bango nde to remercier. Merci. Oh, merci maman. Mbote ndeko mobali. Mbote mama na ngai. Papa langa to yambi yo to monio awa na esika to zali na veni elengesa précisément la makala. To ko luka to zoma avis na yo to mama loba par rapport ya nzela ndenge zali ko sala. Bon, ya esengoza mingi parce que soki otali banda ba président baleka nzela otika osala mate. Mais to sepeli na président na biso Félix Tshisekedi na oyo osala pona biso awa. Yango nde lo ma sepeli na yango. Comment la misala ndezo sala mais yo évoluer zo marcher bien tonde. Te avancement za nango malgré bakata ki mais avancement za fuma. Zo kilima malamu. Ba avancement pour zo ke. Oui, yo kilima malamu mouvement. Depuis ba bandi misala zo à peu près combien de temps? Bon, depuis ba bandi misala oyo ya likoboye za à peu près ba 5 à 6 mois. Mais ndenge zo ke de. L'évolution est normale. Mais alobani ni to message no ko pesa na tata école. Bon, loko na ko lobana kaka ezake na président na biso ya mboka ezala kanzela ote banzela ezebele banzela ezebele ezala kaka elengesa ote eza banzela ezebele o bakoki kosala ki pour que ba ko diminuer embouteillage par-ci par-là ilo na ko bandika ya ndé mwana. Merci. T'es docteur. Mbote mama nanga. Heureusement ma présentation ya kombo na yo poto monyo a ne siko to dali na elengesa. Nanga yi docteur Eugène Kisolokeli. Habitant ya makala. Naza habitant makala te naza njilwa na yaki nde koya me na komi siko lelo ndeti habitant ya makala. So comment la ndenge nzela ezali ko sala ma message moi maloba pona nzela to zo mona nzela nde zo sala. Sepeli na geste oyo. Bon pona ngai eloko esalinga pasi ya liboso na remercie na président Fatia en tout cas penza iloko liboso na félicité président Fati parce que azana no mwana Congo abotami na Congo ayebi likayabu ayebi biloko nyonso bakwanga tindinga zokende kotanga pasi wana ya Congo ayebi yango kwa mwana Congo ya mibale na sepeli na ba affaire o ya sali pona na banzela eloko wana to félicité ye atika te po lelo soki bato bakomi ozomona atroupement boye awa lelo na makala atroupement ezaki ya kobomba mana banzela ba erosion ezibili kuna o makala eza na population ngamona ko comprendre makala eza na population eza pe na population à part black makala eza na population soko lobi na 12 heures kaka oya ko contre bana na ndemba somaka ba spaghetti na tongo bakoleka 1000 personnes ya bana makala eza na population en tout cas maloba pona nzela donc apprécier geste oyo nzela na makala en tout cas numéro 1 penza azalaka ndengo wana oh bongo nani mususu soki yete nani mususu mende sikoyo abunda kaka na makambo sikoyo ya misala o etali yazo filme apona nini abundana alonga etumbo pa kolonga mutako cheka la zate biso nyonso na mabondeli toko ezala kutu basali bakare toko bondela kaka po sala nini aleka me ayeba kaka abenda susu soka sosala banzelo ayeba biso batata babulu ezate
En tout cas, on a félicité Makasi. Nous sommes là, nous sommes campus, nous sommes kende ayebi likabu, faut Félix ayebi likabu. Yaki bola bola ayebi yango makabu akala yaki bola bola ba tumba Félix ayebi yango. Ayebi yango. Numéro nangeza 0900 641 275 0900 641 275. Donc Antoine Tshisekedi ayebi ki makaba ki bola bola ayebi. Mbote, bonjour. Comment on a ici comme ça, il faut misala na elenge ça to quand on intervention pour la ndenge nzele ezali ko sa. Pour elenge ça na sima kasi po ngana na za mwana elenge ça na gimalungani numéro 9. Sima kasi na Félix. Quand on zali na pambola la bota na mini prince te, le na mini prince. Et sengo na ngana bana o na boti ni bae bazana na kati ana. Ete mna kitoko fort baba ndaki ka nimi tumena oui ba ça la ti ko esa mi kitoko na kasi. Et sur ma kasi. Sur ma casse, sur ma casse, il y a ma casse pour Félix. C'est pas la Félix, il y a des contacts de Pambolé. Nous sommes à Pambola, à Pambola, nous sommes à bien. Après, nous sommes à bien, tout le monde a un balance presque à Kanga, Kassongo, habité. Ce qui a un balité, on va comme dit trop. C'est bien, posez 5 000 fois, Félix, on dit Kassongo, ça doit être ça. Attends, il y a des gens qui sont pas pamba. Et l'autre côté, nous sommes dans le Gambon. C'est maman Tindara, c'est papa Tindara, moi, ça vous sauve. Qu'on laisse la côte. Comme ça, les Kanaka. Te kuna sukodi kuna le kana kuluna sika biso netikana kuna soko kana parent yo lisa kaso ngoli sabana ngai be poso kana biso lisa woli sabana ngai to so la yo le poso na bagaya kuna kaka e pona fesa bisembo ka pona kaso ngake nae a muibi pona fesa tika kaso ngake Ote mama mbote papa mama okoloba nini mpona ndenge nzela ezali kosala bon nga penza mpona koloba mpona nzela ezosala matuka mpenza na sepeli parce que tozalaki mpenza na isole na mawa na pasi mais tosepeli mpenza mpona papa Félix Tshisekedi na makambo aosalela biso antuka mpenza asali mosala malamu mpo esika oyo ezalaki mpenza molili mais nayebi ke ndenge nini prince ezosila bakotiela biso baminda antuka tozala bien mpo sécurité mpe ekosila mpo toza mpenza na kati ya kaka
donc soki nazotala marqué bakuluna baza basoda mpe batelemeli biso donc tozokoka te donc basoda mpe babombami na bango na nsima bakuluna donc yo ozomona kaka eza kuluna me kuluna mpe te soda mpe abombami donc tokomi na biso kaka na pasi donc pasi na biso mpo esila donc namoni ke ndenge nzela mpe nde ezosalama nango sava kitoko mpe ntango baotiela biso baminda toza lese mais mpona mpenza ya koloba oyo namoni mpenza ke nakoki kobakisa papa Kisekedi asala biso effort donc abundela biso contre basoda mpo tozala lese donc tokomi meme bana baokende classe na kobanga meme bana baobima na babanga eza na bana mosusu basalaka eya mpe na bana mosusu bakendaka classe mais bakomi okotela biso meme na bano bazokende sala meme na bano bazokende classe sikoyo toyebi te vrai kuluna na faux kuluna ezoyebana lisusu te en tout cas mpena mpona nzela félicitation na pamboli mpenza nzambe mpenza pambola papa Kisekedi akende liboso nzambe atombola ye apenza abakisela ye mayele lisusu koleka mpo akoka lisusu mpenza kosala mpo na oyo mpenza premier papa donc biso soki oyo esili prince oyo esili donc esika oyo totia bamonima oyo nde bato batiaka biso tokotia mpena monima ya papa Kisekedi mpo na nini donc action oyo asali baprésident ebele baleki na nsima na ye batikali na bango kosala elenge so te mpe batikali mpe komonana na elenge so te mais ye akoti donc ayoki mpenza susi ya elengesa oyo na makala na selemba oyo donc félicitation merci. Papa. Mbote maman. Papa, tu as un maloba to intervention par rapport à Nzela ndenge to moni pour la première fois comme on est lengeza et là ta lele o ezali ya sika. Bon, en tout cas, biso makala tu sais sengo mingi ya makasi, c'est la première fois tout monde a eloko oyo et salama. Biso zoki bana miketo ya ba âge moka ba 3 ans, ba 4 ans, tiko mona ta président moko ate, tiko mona ta likambo te, mais to moni président Félix a commis awo. To moni pe makambo pe zo salama en tout cas. Nzambe abatela ye ala na bambrouiller on te bazombriller ye donc o bazo ke no sala ba makele la papa na libanda batu mo bazo bela malade mutu a continuer chemin na ye a aider biso kaka te ba place présent na ba défaut a aider bango po Nzambe pe a ba ko bomba ye bon batande balie moi batan ebele hein manœuvre à partir à bango société mutu nde babandi ko sala manœuvre mais to moni nde sikoyo hein ba kominde ko accélérer moi vitesse. Merci papa. La basoda moko ya Jemi bango bazoya kotungisa biso kaka na makala awa kasi bikanga kanga ya bana bokanga kuluna mutu asali likambo bino bokomo kanga le musu mwana moko azokene musala na ye bien azokene musala na kasavubu bokokanga ye azana mikanda na ye azana biloko na ya musala boke kokanga ye akeno futa 100,000 bokanga bakuluna so bokangi kuluna nde mutu neso komona ke oui bokangi ye komi bakop na bango loka bamoni kuluna ezo zala lisusu te ale ba profiter siko kokanga bana bato ndako bato tambula pamba pamba Jemi ezana kindundu après na kwala donc bazo na jeep na bon bikanga kanga bana bazo sala loko te bikanga kanga bana oui kanga mutu asala infraction
mais bana bazokende bango mosala akouta cope ne boye bakoya mbru bazokanga bango ndire bamiyibi kobetela bango baplogement non c'est faux bato bakoki kofivre bongo te biso totambola bacommune nyonso na tomoni makambo ezoleka na makala te na basoda oyo ya gemi ndenge baza kotungisaka bana c'est faux kanga botola bakoya na ndako batoke ndako fongoli porte badji biloko ndako na yo lisu bakangi osinga ali bakena yo est-ce que tokoki kofivre ndenge na makala eloko esengo bezosalama toza na esengo après bino bozoya kodéranger biso pourquoi yango wana l'état penda ye moko nanu mokonzi kasongo azwa basoda ya gemi azwa nanu décision mpona basoda oyo kobete baporte ya ndako bato kokota kokanga bato bano bazosala eloko te kokanga bana ya bato bana mwana azokende mosala donc bana bakomi kutu suspect mpona kotambola okovanda kokanga bongo donc c'est faux eza malamu te donc bazwela biso na décision na makala eloko esengo bo batili biso tozona esengo na biso bo boni koya kodéranger oui bino basoda ya gemi bozoya kodéranger biso tokofivre ndenge nini ça va ba bambongo na ba mibali ba komo bima sute ba banga po ba ke musala so ba bimika bo bakangiye basala kabe bakangiye doki to ana pasi ana makala bo so solution na ba sola na gemi pona nzela tuka to sepeli nzela malamu to ana sengo makasi pacha umela mama tokozo pe mwa maloba pona nzela papa mama nga pena pona nzela papa Kitsekedi merci nzamba pambola ye nzamba batela ye alanda bilanda alanda te ba basala sima obo ba basala kikala toza ne sengo po makala o kombe de président ba lekani ba yebi yango te ye penda ko longoso na système mboka to kombi bata ville lelo en tout cas nzamba batela ye asala ko to so kurana mai peli comme to sengi comme basoda jemi baso beta ba bana na biso ko section ata aza kuruna te ba beta bango e komiti moi bakanga bana ko beta mona soke so mablo ke botelo mbo ata bino sibi bakangi ba osenga 200,000 mwana mboka tomoni a esika nzela ezali kosalama tomoni mpe bamama bazali kotomboka mpona masoda makambo bazali kosalama me tokozwa na point de vue na mpona nzela epi tokotila makambo bon nasinga vraiment mpona président na biso ya mboko nasingi vraiment merci papa aumela vraiment na kiti ya bokonzi na ye mpona nzela oyo ndenge asala biso mpona banda bakoko na biso baboni banzela te bakoko na biso bakufi batika omona nzela te biso génération na biso tosani tomona nzela mpo tokumisa ye azalaka na kiti ya bokonzi kasi eloko moko tolobela papa na biso ya mboka landela biso vraiment likambo mon général vraiment kasongo yo vraiment mokonzi na biso vraiment ya mboka obatela biso obatela population na yo eza vraiment na kina kasi eza kaka la police moko oyo ezonyokola secteur oyo nyonso mpona équipe commune okota te mpo eza na ngamba makala oyo eza ngamba selimba mpona auta banda kuna soki amoni neti jeune nyonso amona mpona baakanga bakuluna nyonso oyo bazwai na miniti oyo akende kosala bilanga siko ndenge aboye jemi ana na miniti oyo ndenge eza boye jeune nyonso akomona na nzela ezala papa ezala mwa moke evwakanga azokipe te merci makambo nyonso ngo azalaki nango yango wana mbote mama papa tolingi tozwa maloba to intervention oyo tomoni avenir elengesa oyo ekendaki sango oyo eyokanaki lesa elengesa tomonaki population elelaki mpa tata ekolo en fait tomoni tata ekolo akanisi bahabitant to bandeko bavandi na ngambu elengesa tokoluka tozwa intervention oyo tomwa liloba mpona faire elengesa ndenge elatili elasika d'abord merci mingi mama ndenge boye kovisite biso tosepeli mingi tokoloba d'abord grand merci na chef de l'état parce que ça fait au moins 41 ans koto yo nzela penza ezalaki te bato nyonso bazalaka koto espoir ya kovivre ezalaki te et la plupart des gens de ces milliers bakita bakenda kosomba bamapa kote mosusu parce que bazalaka na elike te ke un jour koto mpe nzela ekokota mpe ekobonga mais lelo tomoni quand même ntango président de république aye apense na biso yango nde ezali nano premier joie na biso mundenge balobaka lelo mutu oyo akufa lisu susi na ye mingi ezali kaka amona mutu oyo akata na lokolo susi na eza mingi atambola biso mpe koto d'abord grand progrès oyo biso tomoni makasi ndenge président asaleli biso nzela oyo vraiment topesi ye grand merci mais esuka awa te tomoni na niveau oyo bakomi susi na biso ezali ke bakende nango ti na suka na bypass bakoma na bypass basilisa nzela je crois que mpona électorat ya chef de l'état déjà oyo déjà nakoloba ke koto yo kutu balinga kutu bayoka kombo ya mutu mususu te parce que même bana biso mike ne croyait même pas. D'abord le chef de l'état lui-même il a fait le pas ayati sur le terrain a komati à place que telemi aka kotala nzela. Je crois que mukola kozonga
akosepela vraiment c'est un coup de chapeau biso tosepeli mingi mpona nde eloko mosuku aninga na bakisi ezali ke ndenge bandeko mosusu bauti koloba ana soki interpele mingi général Kasongo abengisa mama Lili parce que mama Lili nde moto azokipaka na secteur oyo ya funa eza na la police moko batinda awa bazobenga jeune bazalaka na fikini bayaka awa mpona intervention ya batrouble oyo bandaka kosalama awa mpona bakuluna mais ntango bango bakomi kote oyo lokola likambo ya kokende kosala bilanga ebimaki et ils ont profité de ça parce que so bakangi ka mutu koto balobi no kaka ndenge oza bozokende kosala bilanga mutu nyonso akobanga para nyonso akokota na ndako abimisa mbongo mpo alibere mwana na ye c'est ce qui se passe et le problème aurait que basible mpe bato yango ke bakuluna bango bazokipe te c'est tout le monde comme moi qui vous parle là lobi fana kende mosala na ntongo mais j'étais interpellé à 6h du matin devant ma porte bakanga nga na lakisa mikanda bazomona pena kuteke na lati propre na saki na kende doto komi zoki 5h ebeti bokoma 6h bato tu koto bakende misala bazoluka banzela bakobima bango de ba commune ba coin nyonso ba telemi ba bazo banga surtout comme 17h à 20h dans tous les coins bango ba panza na ba bureau de na bango c'est pour ça nous interpellons le général Kasongo ba benga mama Lili akita sur le terrain asangisa un peu ba soda na ba conscientiser bango ba cibler pena bato bango ba yela ce n'est pas tout le monde qui est cool là ici. Merci beaucoup maman. Bandeko balandi ya tindika télévision, j'espère bien bosili ko yamba ba image oyo ekomeli bino ya esika oyo tozwami awa na elenge sa place oyo toyaka toujours kolakisa bino esika oyo tomonaki nzela oyo bandeko ezalaka impraticable et puis na grâce ya chef de l'état tata ekolo Félix Antoine Tshisekedi ndenge misala esili kosalama tomoni pe bandeko basepeli mais tozali na niveau ya suka ya avenir elenge sa précisément na Makala esika oyo côté ya Maluvanga si on peut dire tomoni bandeko misusu ndenge balobi ndenge basili ko réagir tomoni ba population bazali ko déplorer insécurité ezali ko salama tozali komona nzela oyo bien parce que ezali na moi mais tant ngulile ezokomaka insécurité ezali ko salamaka bazali ko loba ete ezali na groupe ya ba policier oyo bakomi ko causer insécurité na esiko tozali na avenir na tozali na commune ya Makala sur Elengesa donc toluka vraiment tokosenga vraiment la chef de l'état afin que message oyo ba population bosenga na bango et comme la batata école afin que va porter solution na esika tozali na Elengesa parce que bazali pe na ba lumière te manque ya ba lumière wana pe ezali cause ya ba insécurité ya ba menace ya ba soldats parce que bazali kokotela ba misusu na ndaku ko empêcher ka ba misusu comme le rôle à cop le bango si on peut dire et donc on espère bien que message to kolela ya population ya Makala et comme la chef de l'état enfin que aluke la bango solution atia la bango lumière na esika tozali na Elengesa précisément na Makala et ko servir na peuple enfin que insécurité o ezali ko régner na esika oyo esila et puis tozali ko remercier tata ekolo na ndenge azali ko salela bango misala mageza ki na moi long terme mais to constater pour le moment misala vraiment ekobi ko salama donc na kozang sa te ko pesa ba remerciement la batinyo so bazala kawana o bazala toujours branché pe scotché na kati ya tindika télévision to kosenga na balandi oyo balinga ka tindika télévision ba meka ko aider biso na ba aide o tozali nango bosenga ba don o tozali nango vraiment bosenga grâce ya ba message oyo ezali koleka wana na bande passante na biso ya tindika et comme ça vraiment malamu tozana posa ba don posa ya financement posa ya ba micro posa ba caméra ya biloko misusu eko servir na technique oyo ya ezali ya tindika na kobosa la tesha ko cameraman na ngana Marc nous aide de papa na montre quant à moi on se revoit la prochaine ciao ciao
Après 25 ans d'expérience, eh oui, de 1995 jusqu'à ce jour, Eden Store, l'unique shop congolais de Londres, na Grande-Bretagne, il est Londres, et ça la fierté à la communauté nabiso, et surtout, il y a un homme d'affaires congolais sérieux dans la diaspora. Oh yes. C'est créé Eden Store et Zali Kakamoko, le sérieux, à quel na service qui tourne à ma client. Avec ma produit, il y a première classe, il y a qualité supérieure. Oh, il y a ma bombe à Eden Store. Oh yes, mon client bimbe yeba. Ma maman à Londres va confirmer. Eden Store, c'est le perso des produits cosmétiques. Il y a solo produits originaux. Et yes, les alipes perso, il y a produits alimentaires, naturels et organiques. Au travers de nos produits cosmétiques, Eden Store détient le secret. Secret ya solo, où ya poso ya maman moi c'est qui toko. Poso ya moi so penza basali kolula, poso ya moi so mobala kotala ya lembate. Poso so ko tamboli masanga sima. Eh oui, yango ne ba produire zo tekama na kati Eden Store. Na ba produit alimentaire, où ya Eden Store, yango de secret ya cuisine ya maman congolaise. Eh oui, nyonso ko se pensa mobali na yo ezali. Pondu, matembele, ngai, ndole, fumbwa, ndunda, bilembwe, oyo nyonso penza, oyo kobonga pona cuisine na ezali. Oh yes. Olingi mobali na yo asepela na yo libela na libela. Olingi mobali na yo atalaka yo lokola mwasi azali kolula sika. Oh yes, olingi mobali na sisa biloko nyonso tielaka ye na mesa. Secret zali kaka moko. Eden Store.